La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela que nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto. Salut, bonsoir à tous les abonnés de Xile Botelwa TV. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'ère à laquelle vous nous suivez. Kandito Lubaka, bonjour, bonsoir, Yango vraiment, et dépendant de R Oyo, Okolanda, Xile Botelwa TV. Bando nanga topesi bino mbote na kombo na Yesu, mbote sika nyonso bozali na bandako na bino partout où bozali topesi bino mbote. Lelo toye na likambo oyo ya Gabi toyebi ke internet na mitio eza ya kozika. Mama Epela aye ko répondre ya Gabi par rapport ya ba bloko na bango bakende ko salisaka kolongola ba biloko oyo ebeta bango na elongi kolongola ba tampo oyo ebeta ki bango na elongi. Alors ya Gabi ayaki kobima pona kubuka lokuta koya koloba makambo oyo ayaki koloba ke akokangisa docteur oyo apostaki ba video na ye akokangisa ye po yete mutu a traité ye. Alors mama Epela aye na ba vérité bandeko nanga mama Epela na ya Gabi tozoyeba te bawoleli nini na réseaux sociaux mais eloko oyo biso toyebi na réseaux sociaux eza ke soki ya Gabi lelo asalisi elongi na ye, soki ya Gabi lelo alongoli vraiment batampo oyo ebetaki ye, soki ya Gabi lelo elongi ezongi ye mwa sembe sembe eza pona mama na biso Epela et puis na Sephora. Mais ya Gabi comme bino mo boyebi ya Gabi to lobi na biso mabete mais bino moko boyebi ya Gabi ndenga zalaka. Alors car nde balobaka il faut tozaka reconnaissant ata na bolamu mukie o batu basalaka biso. Mais ya Gabi azalaki reconnaissante te envers mama Epela. Alors mama Epela pe aye apandi ba vérité. Mama Epela aye ko panza ba vérité pas possible la famille. Alors na otiki la bino toyoka mama Epela après toko continuer ngana bino. Bino mo boyebi a chez Xile Botelwa TV tozaka beaucoup plus na ba preuve. Na linga tona zolo ba likambo naza na ba preuve oyo ezolakisa likambo oyo tozoluba. Donc nazotiela bino tolanda nanu mama Epela après tokoya pe kolanda message ya Gabi. Soit tokobanda na ya Gabi après tokokota na réponse ya mama Epela moto. Bandeko nanga, si c'est la première fois que vous visitez Xile Botelwa TV, en tout cas vous s'abonner. Donc à tozala kaka na objectif moko ya ko s'abonner. Tango s'abonner ou partager na Facebook, ou partager na WhatsApp, ou partager na Messenger, ou meki ko partager partout et pas yoapi. Oyo vidéo oyo ekokomi la bandeko ebele baye bana koyeba mama Epela lobi nini débat yango tokomi nango déjà na niveau nini ya Gabi abeba na eka na batu nyonso. Alors sikoyo ekomi tour ya mama Epela. J'espère que bango mibale ba osala ngo très bien pour mama Epela pe yepe so aza opesi mbwambwa boy yepe amatate mama Epela pazaka kimia te kaka ndenge bino boyebi mama Epela azalaka pe kaka bongo.
Alors bande konanga tango zo s'abonner ko bosana te cliquez biso na cloche ya notification tango peno s'abonner na Irsi Botela TV alors finela biso cloche ya notification nzamba opambola yo donc finaka cloche ya notification pour que mbala sima olanda ba analyse nyonso oyo ekobima awa na chaîne na biso. Alors bande ko bozo s'abonner tango s'abonner ko bosana te tela biso j'aime na vidéo s'il vous plaît, partagez les biso pe vidéo oyo nzamba lola ako pambola yo ndeko kolanda biso. Alors sans plus tarder to banda nanu na ya Gabi après to koyoka réponse ya mama Epela par rapport ya makambo oyo eloko nga na okamwa eza nini ya Gabi nde deja ba video ebimaki eza nango mabete eza nango normal biso nyonso toyebi ke ya Gabi elongi beba ye ba produit ya Gabi elongi beba ye ba choko biso nyonso toyebi na biso eloko wana et puis tampo ezalaka lisusu eloko koyokela soni te ezalaka nango eloko te ya koyokela soni eza deja bongo bato basalelaka bamafuta makasi alors avenir na bango yango ebeti bango na batampo eza eloko ya koyokela soni te. Peut-être bino bozwi opportunité to pe occasion ya moto asalisa bino batampo wana elongwa mais eza na bato bazosouffrir nango oyo ti lelo tampo etikala kotika elongi na bango te. Alors pourquoi Gabi a kokosa? Parce que docteur ce qui Mogisho wana afutaka chaque fin du mois tandis que banda docteur Mogisho banda au sel c'est Gabi tout le monde a un changement te mais Gabi a banda ko kene pas docteur Mogisho wana kala mais totikala komona changement moko te na réseaux sociaux. Alors tolali tolamuki kaka boye débat ekoteli bango ya Gabi na mama Epela po mama Epela memaki ya Gabi esika oyo bakendaki kobongisa elongi après ya Gabi kobonga bongi tango abiki alobi ke eza docteur wana te eza docteur mosusu kaka nde makambo tomonaka na Maria Tumba kaka yango mutu mosusu atubi ye batonga po akoma na santé akoma na fwenga akoma na taille tango amoni kazwi te azwi fwenga azwi oyo azalaki koluka akei kokabela yango mutu mosusu ke abimisa nkombo ya mutu mosusu nde mutu asali ye bongo. Alors eza pasi pe mawa to banda na ya Gabi après tokozonga na mama Epela biso tozaka apo na kosala analyse toza vraiment awa kaka pona kosala analyse na biso na kimia nyonso epi lolenge esengeli toza apona ba polémique te ndeko yaka na ba commentaire pona kofinga kende koluka ba page ba fingaka biso a to fingaka te tosalaka analyse na biso na kimia nyonso yango bomoni lelo to liboso na bino toye kolobela mama Epela toye kolobela ya Gabi epi toye kolobela ba fani tout o balingaka tantine na biso na kombo ya Gabriel Bolembo tumba balobi soko lingaka star na yo zwaka peta ya kopesa ki ba conseil soki okozwa oyebi place azalaka te oyebi te koteni okopesa conseil kenda ta na commentaire na ye koma pesa ye conseil akoyoka yo eno bozala kaka bafana kwiti ya nzala nga nalingaka oyo me conseil bopesanaka te yosala mabe yosala vraiment mabe makasi. Alors bandeko na nga to banda na ya Gabi après tokota na mama na biso Epela kaka nde toyebi Epela pe kaka nde babengaki Epela moto alingaka pe mingi kopelisa siko ya Gabi kaka nde babengaka ye tumba alingaka pe mingi kotumba siko na kotumba na kopelisa bakosuka ndenge nini po toyebi pe mama Epela azaka pe petete mama Epela pe aza petete ya Gabi pe aza petete. Alors ndenge babandi rando oyo bata théâtre bakonzi na bango ya théâtre ba président ya ba groupe ba président ya ba théâtre boluka moyen bo stopper rando oyo ya Gabi abandi na mama Epela boluka moyen bo stopper rando oyo ya Gabi abandi na mama Epela po toboyi ba vérité mosusu ebima toboyi ba secret mosusu oyo ebombamaki ebima toboyi ba secret ebima po na rando oyo po toyoki mama Epela na ba video na ya lobi ya Gabi aza ya kobeba batampo eza ye nzoto mobimba alobi eza kana elongi te le docteur wana fo asala mosala po eza nzoto mobimba. Alors est-ce que ya Gabi tanga koyamba message oyo aovanda kimia aovanda nango kimia
to ekoyinda kaka na internet ndenge emisana koyinda. Alors bandeko nanga sans plus tarder na otela bino video na otela bino ya Gabi toyoka ya Gabi ndenge ayaki koloba tangu amoni ke video na ebimi na internet bato basalisali d'émission ya Gabi ayaki koloba par rapport ya ndenge docteur wana docteur de Jésus a postaki video na ye. Alors na otela bino video ya Gabi après ce qui tolongo na ya Gabi nde tokokota siko na droit de réponse ya mama na biso mama Epela. À partir ya wana nde tokoyeba na ko continuer analyse na biso. Alors bandeko s'il vous plaît, to aimez vidéo. Aimez vidéo, partagez, abonnez-vous, commentez, nzambe ako pambola yo. Alors to landa na mama Epela. Aimez vidéo, to landa ya Gabi, to landa. S'il vous plaît, n'habitez pas docteur Mogijo. Na banda traitement na on a une année et demie yango na okende. Une année et demie yango na okende. N'habitez pas docteur Mogijo. Muntu nyonso to komeka okota likambo oyo nga na yebi na okanisa ye. Muntu nyonso ofungulaka mbanga na likambo nga na ye oyo nga na okanisa ye. Boke na ba TikTok, boke na ba nini, ngai naza mutu a TV. Avant yo tianga na ba TikTok, yo tianga na ba nini, ba YouTube fonga to solola na yo. Yo continue ka bosala, mais ngai nazo ya to ke boso a juge. Distance. Ole bisanga soki ngai na pisa ko permission, yo tianga na ba TikTok, o tianga na ba nini ba réseaux sociaux. Oye bisanga soki to sala ki yango wapi. Parce que ngai docteur Mogijo mtabiki singa. Docteur Mogijo mtabongi singa, ça fait une année et demie. On a sala makambo. Obo solola, oyebi danger yo zana. Mama 2024, Gavker to Yelibino solution. Pour n'a pas problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règles abondantes. Gavker to Salina solution. Yo oyo kota ménopause. Atana 65 ans na Gavker to Simba Mwana. Et bongo oyo etali fertilité masculine. Ma papa to bossani blingi okima. Suki pe mandefu ya pembe. Benga biso na lombango. Po awa to Salina solution moko durable. Ba produit na biso nyoso. Ezali 100% naturel. P et salemi na ba plante. Na ba industrie ya Angleterre. P Allemagne. Benga biso na numéro oyo. Plus 44 74 05 65 35 48. Gavker solution ya santé na yo. Oyebi danger oyo za na moté. Na sina récupérer bablo ko no surtout oyo to bimisinga na écran to sola liboso a juge. Bandeko wana tolandi ya Gabriel aye ko répondre ba vidéo otomoni docteur Docteur de Jésus docteur oye moka bengi Docteur de Jésus Docteur de Jésus na bongi Docteur de Jésus salinga nazale Docteur de Jésus bongi singe ba vidéo oye moko alobaki. Il paraît-il tango basalaki ba deal na bango na Docteur de Jésus bayokanaki te ke Docteur de Jésus abimisa ba vidéo wana. Donc bayokanaki te ke Docteur de Jésus atia ba vidéo wana na internet. Pourquoi bayokanaki te? Par rapport ya Gabi ndenge azwaka traitement et pas ya Docteur Mogisho. Ya Gabi banda ko zwa traitement pas Docteur Mogisho ka nde boyoki ndenge ye moka lobi. Une année et demie déjà banda ko zwa traitement et pas ya Docteur Mogisho, mais banda vraiment banda ko zwa traitement et pas Docteur Mogisho ti sikoyo eloko moko tout le monde a un changement te semble que biso ba total la tout le monde a changement te changement moko ezalaka nango te. Alors ya Gabi alobi abiki et pas ya Docteur Mogisho abiki et pas ya Docteur de Jésus te alobi abiki et pas ya Docteur Mogisho abiki et pas ya Docteur de Jésus te, tandis que Docteur de Jésus nde mutu a publié photo na ye Docteur de Jésus nde mutu asali po ya Gabi azala. Et en plus tout monde peut déjà ba vidéo autant que Docteur de Jésus azo poster ou azo publier ya Gabi ou azo filmer ya Gabi a répondaki pena Docteur de Jésus merci na ndenge o salinga nazala, merci na ndenge o
olongolinga babiloko yo. Merci. Mais ya Gabi alobi ke eza bongo te. Alors bandeko nanga to landana nous réponse ya mama epela par rapport au temps ya Gabi aye alobi o esengela ki aloba mama epela yo ki mabepo ya Gabi amona ki docteur de Jésus et pas ya mama epela, donc asepela ki na musala ya docteur de Jésus et pas ya mama epela. Alors mama epela aye ko répondre message o ya Gabi eza vraiment somo bandeko to landa akosi fallait le vérité porter plainte à nous la reconnaissance n'est pas de ce monde. Kitoko docteur, on a les beaucoup bien. Docteur de Jésus. N'est pas docteur de Jésus. On a moni ba témoignage de papa mepela imbécile. Toi c'est toi dans le kuta dans le kuta. Attendez dans le baboya, ben dans le bâti. Je suis de konanga moi si à perdre. On les a perte de mémoire. Gabi ko te lever ngana makasi. Baza ba frapper. Nous qui banaki ko ça la publicité, c'était moi. Na sikola na champagne na bien bukisinga na uti musika ngande na pesa témoignage na satanda te na vie nga banwa ko kolongwa les amawa mi ya ko boya ko ndima bolamu mutasali bolamu te mutese ko ndima ngo a porter plainte par rapport à quoi a tie vidéo na 5 a tie vidéo na 5 ba tangi pe kombo na ni atangi na kombo nanga pe mona tinga je ko pesa témoignage est vrai na mutalo kuta. On sait que tout le monde a créé la kima. C'est ça qui dit que kima côté la kima banda banda kala na docteur na yona banda banda kala azana docteur na azana ko ne longité que nous sommes dans l'hôpital wapi parce que ndio tout même awa iza awa cancer iza tila bon c'est quoi docteur wala si sango le docteur Abraham de Jésus m'a sali yango. C'est pour cela à la casa de image wana. Tant image wana nde témoigner le sujet à menteuse. À cause fallait le vérité. Porter plainte à nous. Tant on a filmé ya zaïwa. A filmé yo doit conscience. Voilà comment faut céder l'oni. Tu crois rwanga na onde ni. C'est ça témoignage faut témoignage j'ai pas montré à ko big ça jamais. Nous t'avons dit que ça y est, aujourd'hui on dit mais vrai pourquoi? Pour Oyo Zalaki, na Oyo Komi, c'est grâce à lui. Ah oui hein. Aujourd'hui on a fait la mise sur ma case. Aujourd'hui que matière à mon niveau, c'est la mouton incapable de faire ça. Et sorti de ma bête, elle va ingrat. Aujourd'hui on dit mais pourquoi? Donc pour la foot on a fait du mort. Mais ça peut pas bénéficier le société. Parce que le bénéficier le société, pourquoi le bango kuna? La reconnaissance n'est pas de ce monde. On peut faire plainte nanani. Yo vandali na ndaku, yo mokondo yaki. Donc tant on yaki ko lobiko, ba peso lobiko. Tant on obeya ngo ba ko. Bando nanga bino moko boyoki mama epela aye ko répondre ya Gabi. Alors to ebité pourquoi ya Gabi aboyi lobiko o ba pesier et pas ya docteur de Jésus mais andimi lobiko o ba pesier et pas ya docteur Mugisho oyo eza yete mutu abikisi. Alors ya Gabi ye moko ayebi ba raison nini oyo ye aboyi kondima docteur de Jésus pour que aya ko bimisela biso docteur Mugisho. Mais o eza réalité ba réalité auto yebi ke biso nyonso toyebi tolandaka ya Gabi toyebi ke ya Gabi abanda traitement kala et pas ya docteur Mugisho toyebi yango ke ya Gabi abanda vraiment traitement kala et pas ya docteur Mugisho kala babanda ko travailler na docteur Mugisho. Alors eloko ya Gabi a sepelite kaka po docteur de Jésus a posté ma vidéo na ye, je ne sais pas tant ye a monaki docteur de Jésus badaki ko filmer et monsieur ya Gabi a kanisa ki ke ba vidéo wana e ko bima na internet cité. Alors lelo ndenge docteur de Jésus a bimisi ba vidéo wana après ya Gabi ko boya après ya Gabi ko wangana docteur de Jésus a bimisi ba vidéo. Alors tozo tala tozo yeba e ko kende wapi pour rando oye bandi ya Gabi na mama epela bondi melanga e ko zala somo po ya Gabi to aza mutu ba problème mutu matata mutu koloba mama epela pe azala pe facilité. Alors to sengi kana ba comédien o penza bo sola kana bango boluka bo kata likambo po to boyi ba vérité lobi kuna ebima po ya Gabi abandaka bwecha oki kokuya na kombo Belleville ba bandi ko swana to moni kombo Belleville to yoki Belleville to likambeza ya Belleville mais nde ba bandi bwecha ko yoke kokoma o Belleville asalaki o boyo. Alors
bato vraiment botalara biso bosunga biso na ba video o bosunga biso na ba partage na bino video oyo ekomela bandeko ebele to senga na ba président elombe ba président masumu bino bato botala ma ba théâtre bovandisa ya Gabi na mama epela bakata likambo oyo tangu ezana no mukie batika yango po na docteur de Jésus na docteur Mogisho zara ndenge moko me ya Gabi soki ezake lobiko na o euti epa docteur de Jésus ndima kaka docteur de Jésus ezanango mabete. Alors merci beaucoup na bato bolandara biso bato bolinga Irsil Botela TV boza tellement ebele partagez les biso nzamba lola akopambola yo partagez na Facebook partagez na WhatsApp partagez na Messenger partagez partout, que le Seigneur vous bénisse. Tant que vous abonnez, cliquez sur la cloche de notification pour que prochainement, tant que vous avez analyse nabiso au monde yango ici kanyo sorozala. Yango to lobaga cliquez sur la cloche de notification. Aimez vidéo, partagez nzambalola apambola bino bye. La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela que nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tout le 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Boteloa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto.